Kalev Mutondo mokonzi ya kala ya aner misala miambo kengi miaiko lo Congo demokratika singi na kour ya kassasyon kolongola na bulukiluki magistra oyo azali kokoba kolandela ye. Kalev Mutondo yanola kite na mbele ya mibale ya magistra ya cour d'appel mpe ya lobi mokambi ya sika ya aner ape sindingisa te pe magistra yango azala ki OPJ ya misala ya mokengi. Etumbu yaliwe ikatela miminganga ba funda makipo na bobomi bwa dokotolo Richard Muzoko ya OMS na misala ya Ebola na avril 2019 na Butembo. Munganga ya ekolo Congo Démocratique Jean-Paul Mundama oyo akima na baninga baye ba susunde bazu etumbu yango. Bokundami ya Singa Uju, ministre wa yambo ya kala ya ekolo Congo Démocratique lelo, mutambwisi ya Lingomba UCRJ, pe moko ya baye bakela ki mokanda ya loboko ya impère a kufa ki mposo moleki. Mangole ma COVID-19 mayambo mako koma na Congo Brazzaville lelo, bopesi mangole mango boko banda yambo na ngala ya basoda ya kupona mokonzi ya mboka le 19 mars.